www.congosynthese.com. Congo Synthèse. La synthèse des infos de la RDC, l'Afrique et le reste du monde. Une seule adresse. www.congosynthese.com. Balan de mission, Boza déjà recepé la Yabino Molobeli, maître Baina, très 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 fort. Événement, on a la route au monde à la moment Oyo, nanou na mon angote. Nanou na mon apete que nde konabiso congolais, azala la garage à mounene, kolega Bamindele. Nde konabiso garage nae, na combo RDC Auto. Bon yango RDC Auto, ezali garage à mounene, il y a des gens congolais na kombo ya Saturne garage moko munene ona na monate ba image ya garage wana kalate bo landango communauté congolaise te ba ko Saturne bandeko na biso te ba ko salisa bandeko na biso ndeko na biso azali grand mécanicien mais azali spécialiste na moti ndeko na biso asala ka moti abongisa ka ba mituka nyonso et puis soko komi na garage wana biloko nyonso ezali ya sika sika et puis azali pesant ndeko na biso congolais RDC et puis le moment nazo sabino tous les congolais partout dans le monde si on a le problème en mutuka na yo il faut mon ndeko na biso adresse yango ezali Unicef 13 Banquet Road postcode nango ezali N183PN na expliquer mno pour vous comprendre pour vous comment na garage ndeko na biso boyebi kaka sale oh babengi Princess Road ne di monton sale wana ezali ba congolais nyoso prince bayebi yango soko koti na nzela ya sale wana o tourner yango premier droite o komona balabala kombo yango Gypsy Road wana ke memoti na suka o komi na suka ozwi gauche o komi na Beckett Road o komona garage ndeko na biso ndeko na biso zuzu ba obenga na kombo ya Vie Start. Azali Congolais, azali vraiment. Na ebite non la mona Congolais ndengo ate mote mama la mazo solo la bien. Ya wana nzo la sapel. Na ba Congolais nyonso. Oza na problème ya mutuka. Oza na problème emoti. Oza na problème ya recovery. Oza na problème ba pine. Mona ndengo na biso Vie Start. En tout cas, aosa lolo musala moko. Oza la densité. Bota la ba service na ezali nini. Spécialiste in service repair emoti 24 heures breakdown clash batterie engine work full diagnostic ndeko na biso ba prix na ezali vraiment raisonnable surtout beaucoup plus mingi azali na besoin bana ba congolais ba kende na garage na ezali garage moko malamu et puis na sengi na bande gonyonso boye ba lelo mona epsa bino soki lolo yo kufi soki lolo zi problème mutu akoya ko soutenir yo e ezala kaka ndeko na yo congolais alors te ba ko sungana ndeko na biso azali mutu mo azali na domaine na ye azali bien na motema malamu pe motema kitoko biso nyonso ba congolais tozwi sangwana tokende na garage ndeko na biso FDC Auto, yandeko na biso
Vestage. On a un opponent de Sabino, Yangoana, et puis Naebsin de Gonanga, Nyonso à Landingai, vraiment beau fond la motema, aux un problème moti, aux un problème moutouba, Kende Kuna, en trois à livrement, Kitoko Malamu, Petro Robina Bino, Botika la Malamu, Tomona Mlon, Mbalasima, Baba.